O ebongaki bazalazala, tosala ngo lokola likelemba. Stade alia moto ya liboso, bango baliata bato ya suka. Mememememe, balimwa kaka boye, o bakenda kaka. Ça veut dire tobeta masolo ya solo, masolo ya babinci binci tiango siko mwa. C'est bon, tocomprendre déjà ndenge okende, mais est ce que tozonga siko mwa moke, totuna, parce que tozokendaka kendaka mwa malemi malemi. Est ce que ndenge bozalaka na maestro lelo, est ce que ndenge omonela mpe village, est ce que lelo mpe bokosigne mpe Martyr? Non, so lelo te tokosigne Martyr te. Biso tolobaki da 2024 tokobeta Martyr, eza te ke tokoki kosigne. Donc nde tikali ba quelques mois. 2024 tokobeta Martyr, totokisa yango. Botokisa wana. Boyoka sikoyo ma musique momba, baanimateur bawabwaka, boyoka bachanteur boyemba. Boyasa te. Te, nga beta bato baza nga so naomona te, seki naomona na ngai yo te, mpo na bino ye naomona na ngai te. Omona te na wapi? Na miso na nga ti nde makambo elekaka na mokili, ye naomona te, aza te. Aza te nde? Wapi? Natuni ka album na ye. Wapi? Koto nini? Nga nayebi na nga so makambo neti nayokaka su masolo neti soki ekuti nayoka ata lisolo nini na ngai ba nayokaki, mais siko na nayebi te. Taka biso Afrima vraiment, tala biso vraiment Afrima, biso vraiment Afrima déjà tozalaka na badisque d'or, tozalaka da mwa bien na vraiment. Si balo esili mopepe, bakobeta na nini? Mami Mario, tya susu bi, totala yo tsotsotsapa, totala yo. Prochain internaute, désormais Dielo Mata apparaître lelo na batélé na bino, parce que baboni tout bolingaka Dielo Mata, bosaboni massivement awa. Là, je pense directement Ayata Kabir Bilo, aza au four au moulin derrière la caméra. Un grand merci aussi na bato tout balanda biso. Je pense directement nde tobengaka bango toujours basponsor ya Dielo Mata, bato balingaka Dielo Mata mwa trop lokola namoni wana Bruno Lubika, l'argent propre, mbongo soin ya Jojo Ngunda Imen te à partager, patron éternel, je te salue place ozali. Namoni wana mpe le futur honorable ya bana tu ya Teke, ya bana tu ya Changu, maître Kangila Kawele Prince, maître Kangila Kawele Prince, big dédicace à toi aussi. Namoni wana mpe futur honorable aussi Yancine Milombo, le plus beau futur honorable ya bana Ntsele. Donc nasalo bato tu balingaka biso, maître Chiko Lubanda, Chiko Lubanda, nasolo siko ozali. Donc pire ya petit na ye, donc Yata Kabir Dule, tosolola na yo même langage, parce que lelo toapena na réel petit ya recevoir mpona bango l'un des animateurs de Villa Nova. Donc babini moto aza na makambo lelo, Sadi Mayor Végéta, ndenge alamisaka kobenga ye. Donc na ye nde tokosola awa, parce que balobi akuma na maboko. Est ce que akuma na maboko wana eza ya trucage to ndeni? Tosola mpena na ye moko Végéta. Donc tosola déjà, tokota déjà na émission. À qui je dis bonjour? Ouais, bonjour le matin, bonjour le matin, le matin. Bonne santé? Non, santé pepele na ngolo ya Nzambe. Mwa bamalaria, batikoyidi ezangaka te bika mboka na biso nde touti baluka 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 kobeta mwa baconcert mwa mingi. Voilà quoi. Mais ça va par la grâce de Dieu quoi. Voilà, par la grâce de Dieu, olobi wana ndenge système. Donc toza komona ala mike bango na TV oyo, tomona déjà balike na bacommentaire ya bato. Tosola déjà mwa dimi, bato bacomprendre déjà. Végéta, actualité oblige, tobanda nao na yango. Balobi maestro Fabro, meilleur artiste ya Afrique centrale na Afrima. Nayebi te kozwa titre wana epa, kopesa titre wana epa boss na yo, esali yo ndenge? Non, premièrement eza eloko moko eza étonnant te, mais na force oyo nayebi maestro azomérite, na force oyo nayebi na bosma, ndenge atravaillaka, ndenge amipesaka na boulot na ye, mpa na nga na okamwa yango te. Naomona yango eza normal, namona yango normal te. Makambo ya minene kutu eza so ebele ebele. Voilà, ya minene eza ebele ebele, mais bato mosusu balobi ke plan nini Afrima wana oyo lelo maestro azwi eza bien, mais ondire neti kaka bato babi maestro kazaka parmi bato bazali konéglige koboya yango ntango Fally abanda kozwa yango. Eza babiloko ya lokuta, bato fa lokuta. Mais lelo bapesi ye moko, bamoni bino bomopublie, ovandi silence, bosepeli nango. Est-ce bino mpe botrike to ndenge? Non, premièrement nayebi te so bato batalaka vraiment maestro bien. Ndenge alobaka, maestro aboyaka eloko te, mais alingaka kolakisa bato ke vrai na faux, ya bien, likambo ya bien na likambo mabe, oyo esalamaki na oyo esalamaki te. Ya teke aboyi non, so nde maloba na ye, aloba mpe na moto te, azoexplike bino kaka. Toi, ça veut dire lelo ntango biso tozwi yango, bato tu bayebi ke tomérite yango te, parce que album na biso nano premièrement. Eza album moko boye, eza na bamerveille nango ebele, eza na makambo nango ebele. Lelo eza nde Villa Nova oyo ozomona oyo. Ça veut dire makambo ya bien eza ebele. Ça veut dire Afrima mpa na biso toomona yango eza normal, parce que maestro ya abose trop, abose trop, azoprouve ti lelo makambo azosala, maboko nde ezosala. Omona lelo babiso bastade mayor, bajene jene, lelo toza ozomona, okomona bamusamuna, okomona bashomi, okomona badiego, okomona bamelodie, ozomona badiglo, ozomona bamessi, bon, comprendre, baza ebele, bamignote, babébé chéri. Ozomona jeunesse nezoyaka, otali bafrancis Solo oyi na bamerveille Likompa, peut-être Gaël Likompa, otali nani, Misi Sente. Ozomona, ça veut dire maboko na ye ezosala nano, ezosala nano. Maboko esala nano. Mosusu tosola ngo mwa dimi. Bato balobi lelo oyo sikoyo eloko nini ezangaki? Parce que tomonaki na kati ya salle wana maestro azalaki te. Nayebi te, maestro azalaki te, eza koboycotter yango nde bato mosusu bazoloba, obi eza eloko esalaki maestro azalaki. Non, soki ezalaki konéglige yango, maestro yango akende akati na bashomi wana te po bakende kobaka plan, akati na bango te. C'est-à-dire econsidaki mwa calendrier ya maestro na Afrima, mbongo ya contrat saliaki yango, esengaki fazala na Paris mpo asala makambo be. Ça veut dire esengaki vala kende, ezalaki obligé nanga azala, mais epesi bacontretemps yango. Omoni ke teme bashomi baza direct maestro, donc bango bazalaki wana, eza kaka maestro moto azalaki wana, parce que bana nde moto bayaki koprésente papa na bango, quoi. Ouais, bana nde bayaki nde olobi wana. Koko siko mpe na mama Villa Nova, balobi ces derniers temps tomoni bino mwa bavoyage ebele ebele, bobeti baconcert par-ci par-là, ye koso na baplace oyo botambolaki, album bino Gomme, est ce que eza à long terme ndenge bino bozoloba to ndenge bokuti bafanati baoyamba ngo ndenge? Non, Gomme pepele, Gomme pepele na ngolu ya Nzambe. Gomme ya pepele partout otamboli, tomona makambo kitoko nde biso tolingelaka. Nde bino bolingelaka te. Mais sikoyo, avant tocontinue bongo, nayebi te, est ce que tokozwa mwa ozo mosusu bakosiko bazwa mwa eloko moko ya Goma avant tokotala baquestion mosusu? Oh, prétentieux, oh, prétentieux papa, prétentieux, oh, prétentieux papa, prétentieux, oh, prétentieux, prétentieux, yaya, oh, prétentieux. Jingle Kabala Bons, oh, Jérémy Logate, Diembuku, Gédéon Mabanga Hero, Dorta Brice Matina, oh, Balabala Afrique Mbona 3, ina ba nalola babare kozala te kuna nalola, nalola cukucuku ekobina matei, nalola babare, nalola ina ba Fabrice Asila elopangu bateka bilamba na Kasavubu, bachapeau na Matete na jene jene. Nalobi voilà, wana eza wana bafruit ya Gomme, quoi. Bafruit ya Gomme, nayebi ke bafanatike ebele oyo balingaka bino sikoyo, balingaka yo jene jene ya Kolam Afrika, esali bino. Sikoyo todécortique mwa moke, parce que c'est une première bacri na yo ndenge obeta wana Fabrice Asila. Nayebi ke Fabrice Asila, yo ozobeta na presse ya communication, nayebi ke Fabrice Asila osalaka leçon na nini? Non, eza wani mokili ntango ozoloba biso toza bagénie, toza na mwa mitu ya oyo ezosala outa. Sikoyo bato balobaki Fabrice Asila, me moto yango baloba asila na makambo asala yango, bapreuve nango elakisa na bafilma oyo makambo esalama na bandango. Naloba, nayebisaki bango batika keto yi wana, no makambo ebandaki te. Nga nalobaki no, nayebisaki bango batika keto. Non, bato oyo basala likita moko boye, baignorant, basala moko likita moko boye mpona mayesu Fabrice. Ça veut dire yango toyebisaki bango batika keto te. Fabrice Asila, lopangu bateka bilamba na Kasavubu, bachapeau na Matete. Nga soki naexplike bango, nga jene jene nalobi e maestro asila te, mapangu na Belgique, oluwude na makambo. Ça veut dire nazomona oyo ezali na oyo maestro asalaka. Ça veut dire maestro aza star, aza étoile ya mboka kuna. Ça veut dire koya no kuna ba Atekaka mpe baplan nde bato balobaki ateka baplan mpo na kokosa poto yango wana, bato babetaki ya système kasila. Baplan neti nini? Ateka mapangu yango, babikaka so na lupangu te, ateka baka. Bua vi yango wana. Akomi locataire. Bua vi yango wana, yango tobwaka ngo na bacri. Likambo oyo omona te, mais oyo oloba noka eza nde bacongolais, nde biso bacongolais tozala. Lomata kuta baliti mpo na yoki lisolo ke obalaki, vana confirme, mais ngai nakomi dakopanza lisolo ke yo obali jour bakuta na biloko abalaki te. Wana eza culture na biso ya nde biso tozala. Parce que yango faut kolamusa bato. Biso to bamusicien, faut tolamusaka bato, faut toéduquer masse, tolakisa bato ke non, eza boye te, eza boye. Lelo omona bafrima goma wana tobaki koma esimbi te. Oya wana yango soki olinga tomonisi tokosukinika lisolo ya gam ndenge bobiana, mais eya na question mona ngai natuna yo. Sabalo na salo esika azali, parce que aza ex animateur na Villa Nova, ex animateur na Villa Nova. Aotaki koloba eloko moko awa, tolandi basortie médiatique moko ya Villa Fabrigas, akosaka bato trop, parce que disque d'or oyo azwa mibale wana eza ya lokuta. Atikala jamais kozwa disque d'or wana, eza lokuta. Masala yaka mpona kotrafiquer kaka bato na musique nde ezalaka. Mais bino siko lelo akoma bozwi mingi wana, tomoni eza libanda mboka. Siko okoloba nini ya moto alobi keno disque d'or ya président na azwa eza disque d'or ya Naza na jeune nani, master wana Sabalu. Bango eloko esala bango mpasi ya nini? Eloko esala bango mpasi eza mpo bazomona ke biso tozo koavancer. Bango baolingaka kondima baeffort biso tozosala te. Baolinga baeffort oyo bango basalaki nde bato bandima. Pour moi, yo olinga ndako na yo, place yo ozalaka, ndako no bana olala, yo olinga ozalaka ya kotanga. Non, c'est pas normal. Mpo ndenge ndako na bino ekomi meuble kitoko makasi bongo, yango esalaka mpasi. Eloko olobisa bongo awa, banga bana kota orchestre wana, nazwa ni mutuka ni nini, mais baningano mosusu bazwaki. Eza kaka honneur na yo, eza nango kibomwana. Moto elobisi makambo na nyonso, aloba bolanda na bino ye te. Sabalo kibomwana. Ngai nasola na oti Sabala komelaka ngai, komelaka ninga yaya oza mystique. Album na bino bobeti dega carré, maleka na TV, alobaka ke ya rien tosali te, générique mo eza te, baanimateur bakokoka te, bani bani. Mais Sabalo ye moko ayebi ke na Villa Nova ndenge ezalaki passe mpo babwaka bango nyonso nde bazalaki mpo babwaka, ezwaka bango tata mosusu 2 mois, 3 mois mo boye, baokangisa bino cri, baolakisa na nuance. Soki otie na zigida, omona maestro abwaka Sabalo, mais Sabalo abwaka te, babwaka Sabalo kimotema kaka ya malamu, alingi kaka azala bato bayoki azala. Mais oyo olobi ke bango bando ba 2 mois, tozonga na baseda kapo baolanda biso na bamikili, baomona Lomata so. Non, oh, bongo Seda aza bosser oyo bato tu na Congo bayebi, abwaka cri ya mado ekanga maza animateur teke oyo bakotikele alongwaki ti asali makambo na ye, abiki ye aza Seda, ye mpe abwaka ya mado tututututu bani. Il fallait prouver biso nde bavina so babili tonton balongwaka, alongwa, asali plan, bato babini susu. Bavina so basele oscram, balongwaka, basala baplan, bato babina. Babrigade balongwaka, basala baplan, bato babina. Mais bango balongwa, babiloko na bango ebetaka te, bato bayebi yango te. Ça veut dire ndenge olobaki maestro, ntango babengaka ye maestro, premièrement maestro animateur, aza chanteur animateur, abwakaka vraiment nde baanimateur babwaka, tu vois? Parce que ntango yo obwaka pa, obwaka pa chanteur, mais yo animateur, chanteur aleki na oyemba, aleki na obwaka. Ndenge bao bazalaki, maestro aleki bango na kobwaka. Aleki baseda bango. Oui, azokotisa bango. Nga na expliquer yo mo makambo yango tellement ekomi faut toyebisa bango pembe mpo bacomprendre na bapalais. Akomi okotisa bango batike na ye te. Animateur faut ozalaka na nuance, animateur so ozobwaka faut ozalaka na eloko boye, faut ozalaka boye, faut ozalaka boye. Abwakisa bino selon ye ndenge ayebeli animation. Parce que biso bavégéta boye, ntango na ye na village babi ye général jene na pola mapeka. Pourquoi? Parce que nde na ye boye nayaka na banzela so mayesa osimbanga kaka moke, osimbanga 100 te. Parce que basede basimba bango 100. Oh. Nga naosola no pembe na TV, bakosimba bango makasi, mais nga mayeso akoguider ngai te. Moi nyonso ngo osala, faut osala ngo, komisa ngo, ozo comprendre? Nakosala effort nakomisa ngo. En plus nakolinga te elekela ngai ata 4 jours, 5 jours. Mayeso alobaka mpona eloko wana ebisa capacité no moke, tu vois? Biso tu mayeso ablamaka biso, mais ayebi ke. Stade Mayor, soki biso napesi ye ntango, asala yango rapide rapide, abeta yango show. Ozomona, batikaka koya koloba na TV ba n'importe quoi. Makambo eza nango jalousie ka ya biso. Mais ce que Jalousie na biso, mpo bamona bafrima album mo begome, bamona siko album mo gomme végétal, moto abwaki na kati, bayoki bamusamana, babwaki banini, boya niongo, bavégétal baye na balola bashomba, baye vana no papa soin, epesi bango mwa kiole, tu vois. Toti baprovince, oke na province so na tie Fabrice asila, bato bagangi hey. Bato babelela jene jene apola mapeka, bato baosenga bacri na bango lola, bato baosenga, tu vois. Ça veut dire ko okipe makambo oyo baoloba te wana yana mama mwa ntango moke bakobengi na TV, aya alobi, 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 alobi tita moko. Mais ce que yo olobi bongo, bino mpe bona succès ya botambola mpe kuna, à part bino boyoka mpe balbongo, bandeko nini ezali kobeta? Non, nga nde navandi boye, végétal nde boye, nayeloba mama ville. Non, toa bacongolais biso tu, mais mutu na mutu alobela makambo na bango. Nde toa boye, mutu na mutu alobela makambo na bango. Ngai nalobelaka makambo na nga na makambo ya Villa Nova. Naloba oyo nayebi, masabdi makambo ya baorchestre mosusu, bamusicien na bango bokutanaka na bango, bango motu bana badroit koloba makambo na bango. Ça veut dire mokili yango ekomi bongo, omwa te ke bakomi bato mosusu na ntanga yango te mpo da mission accompli. Mission accompli. Esila nango déjà, makambo tu carré. Ngai nga Stade Mayor, 3 ans soki 2 ans yango naza na ngaka, bato baoyoka balola, baoyoka baprétentieux, baoyoka bafabrice asila, bato baobina na bango. Mais sikoyo omona make motu mobe tonga tosimbana na nzoto mabe, mais ye makrakataka bru. Ça veut dire ntango da okwei na cumo libulu, tokundi yo, fini. Wana nani akwaya bongo? Wana nani akwayaki bongo, nani? Awa si balo esili mopepe, bakobeta na nini? E mama, tala, bakobeta na nini? O Nzambe, bano yoyoyo, awa si balo esili mopepepe, ti okobeta na nini? O tia susu bi, totala yo. Kabir Edul, ozomona nga nalingi nanga souterrain wana te, yo ozomemanga. Awa si balo esili mopepe, bakobeta na nini? Mami Mario, tia susu bi, totala yo, pa totala yo. Loko olobi bongo, to banana siko na ndenge ya malembe, eza nango sans polémique. Yebisa biso nano, oki pa album abina fi? Ye kutu makambo tobeta yango te. Nga makambo nga beta makambo bato baza ya. Boya sa te. Te, nga beta makambo bato baza. Nga so naomona te, seki naomona na ngai yo te, mpo na bino ye naomona na ngai te. Omona te na wapi? Na misu na nga ti nde makambo elekaka na mokili, ye naomona te, aza te. Aza te nde? Wapi? Natuni album na ye. Wapi? Koto nini? Nga nayebi na nga so makambo neti nayokaka su masolo te. Soki kutu nayoka ata lisolo nini, ngai ba nayokaki, mais siko na nayebi te akenda wapi. Naotuna akenda wapi o, akenda kaka boye, misiki na bango esila kaka boye. Mama, ebongaki tozalasala, tosala ngo lokola likelemba. Nga nalia moto ya liboso, yali ata moto asuka, me abungi kaka boyo, akenda kaka boyo. Wana nabungi bo. Hey! Filemon alimwa kaka boye o, akenda kaka boye. Naleli, ebongaki azalasala, tosala ngo lokola likelemba. Nga nalia moto ya liboso, yali ata moto asuka, me na kamwe asili kaka boye. Papa asili kaka boye, akenda kaka boye o, alimwa kaka boye. Ça veut dire c'est pas moi. Mais ce que oyebi kende bacri wana, biso oyo eza internet, tobombaka te bacri wana oyo osala wana, ça montre que ozosataki na bina. Non, bato ebele. Bato Filemo olobaka ye. Non, yo nde moto, yo nde sikoyo moto, yo nde sikoyo moto okotisa ye asimba maestro nini. So ntango osimba maestro, ozika, osimba maestro, ozika. Ozika nde? Moto epele na nzoto ti. Yango moni ke nazoyi biso ke tika no bango balobaka na bango nde baoloba. Ça veut dire neti nga so na ye na TV boye, navandi boye, naoloba na baloba makambo neti ya ba nga na miso biso ma. Stade Mayor na gomme na biso bena ntanga bakoma bato na ba TV biso na pusa yo na bendo vraiment na benda taka biso afrima vraiment tala biso vraiment afrima biso vraiment afrima déjà tozalaka na ba disque d'or, tozalaka da mwa bien na vraiment. Disque d'or baba derrière ça, baba eza lokuta, ezalaka te. Yango biso te tika jeune frère na nani frère na bosani na ndenge jeune frère na nga aza courageux, mais botika ye. Nga nayebi nanga eloko elobisi bongo. Nini? Sabala na problème grave nde bomona bongo. Problème ya nini? Ana problème non spiritualité. Ndenge aza bongo, non, ndenge aza bongo, faut batraite non makasi. Makambo aloba na nyonso wana, yebi ne te. Makambo aloba tu wana, akomelaka ngai, nakolaka so bamessage na ye. Ayebi te. O ayebi te, ayebi makambo aloba te. Botika ye. Ngai naolinga ekomaki aya na TV, baloloba babiloko moko boye. Naolinga biloko wana te. Naomona bango mabe na bango kaka mpasi na bango. Bamonaki mpo biso lelo pale komi meublé. Parce que neti lelo mpe neti Bango bayebaka bapoto te na orchestre oyo. Bamona siko orchestre ekendaka poto. Parce que neti lelo mpe okosepela mpe bodedie mpe na biso Afrima na bino mpe na El Généralissimo ya papa Chic Robino Mondibu. Na ndenge nini? Nayebi biso nini tovandi boye, tobeta masolo ya bato te. Bobangaki fort. Non, oyo ngai jene moto avandi na plateau, nabeta masolo ya bato te. Omoni navandi boye, non, nde navandi boye, nakoki kopusa te. Yo pusa ye. Te, ere oyo nakopusa te. Bosiko ere oyo nde na boye, yebisa nga na nde na boye, bagome na biso ebeta nango boye. Siko oyebisa nga makambo nini? Boye bango ebetaka te. Nayebi makambo ya bato te. Yebi kaka gomme kaka. Nayebi kaka gomme. Omobanga. Ngai Dielomata oyo jene je napola mapeka. Nga akamu na bato lokola elamba, nakamuni yo na fo yango te. Nabi ebongaki bazalazala, tosala ngo lokola likelemba. Nga nalia moto ya liboso, bango baliata bato ya suka, me balimwa kaka boye, bakenda kaka boye. O bakenda wapi? O roi Kenzo na ngai, re roi Musamukini, olelele mama, bongo yo okenda wapi? O bakenda kaka boye, tu vois, ça veut dire ebongaki bazala, tosango ta lokola likelemba, mais siko baza te, tosango likelemba ndeni. Parce que lelo nasepela na bainspiration, nayebi te wana biloko wana yo moko yaka to. Eza bamai oyo, eza bainspiration ya kilelo. Eza lokola neti nde naloba mawe mama, mawe kumawe mama, mawe mami, mawe mama. Nazalaka na Marika Misa na ngai, akenda ntika ngai. O tozalaka na Jonathan Linda Likia, akenda ntika biso na mawa. O mutu nanga mbongwe, mutu nanga mbongo papa. O mpona mutu nanga tokobomana mama o, tu vois? Ouais. Ale basi mibale babundi mama, baweli nini? O mutu e, mpona mutu nanga tokobomana. O mutu nanga mama e, mpona mutu nanga tokobomana. Jean-Paul Dumbi Mbenza, mpona mutu nanga tokobomana. Bile mixe na leli mpona mutu nanga tokobomana, mpona mutu nanga mama, ah, mutu nanga mbongwe mayeso Fabre Mbungwe. Bavillageois balobi batikela bango maestro na bango. Mutu esala nano ya mutu na ye mbongwe, mutu na ye mbongo papa ava lopindi tour d'Europe, babashima bre na Paris yoyoyo. Mutu nanga mbongwe afike mbona trois mbote na yo. Mutu nanga mbongwe, mbongwe, mbongwe o. O ebongaki bazalazala, tosala ngo lokola likelemba. Stade alia moto ya liboso, bango baliata bato ya suka, mememememe balimwa kaka boye, o bakenda kaka. Ça veut dire tobeta masolo ya solo, masolo ya babinci binci. Tiango siko mwa. C'est bon, tocomprendre déjà ndenge okende, mais ce que tozonga siko mwa moke, totuna, parce que tozokendaka kendaka mwa malemi malemi. Est ce que ndenge bozalaka na maestro lelo, est ce que ndenge omonela mpe village, est ce que lelo mpe bokosigne mpe Martyr? Non, so lelo te tokosigne Martyr te. Biso tolobaki da 2024 tokobeta Martyr, eza te ke tokoki kosigne. Donc nde etikali ba quelques mois. 2024 tokobeta Martyr, totokisa yango. Botokisa wana. Boyoka sikoyo ma musique moko, baanimateur bawabwaka boka, bachanteur boyemba, ocomprendre? To na répertoire makasi, bokoyoka bampifo ekobima wana ya mabe, po makambo ezali Nzambe, Nzambe bamystère ta Nzambe, Nzambe makambo akokamwa. Maestro Fable alobaki ngai nabinisa mokili oyo, papa attrape mama, mama attrape l'enfant, l'enfant attrape bébé, bébé attrape poupée. Eumela soki poko umela umela pa Jésus, betela biso Satana miziki, papa attrape. Makambo eza nango ebele, tokobeta Martyr wana upepele. Wana baplan ebele. Nana baplan konga na baplante na baplan. Papa Wemba ayembela bamare na VG, nakobwakela bamama. Maestro Fablo ayembelaki materi alinonga mpe nabwakela bamama yi ale, bwakela mama, bwakela mama ngoma mama. O mama, vanda na yo, nga moko nosala nyonso kosepela. Bwakela mama no, bwakela mama no. Mama alingaka na bwakele bacri ya Al Pacino, amakinu madanse bina makinu mambote mbote badansa kinu ale, bwakela mama, bwakela mama. Pourquoi pas nga mpe nakobwakela bamare ka bachanteur bayembelaka bamare, tu vois? Ça veut dire banzela eza. Parce que banzela eza, parce que toshite na, mais tongi toyeba sikoyo, est-ce que na génération na yo nde boza lelo, bato bobetela banini, est ce que oza mpe na bamaster bana mai oyo oyebi ke lelo oyo stade mao so batie ngai na batolo yango so nakebi te mpe na kokola? Non, baanimateur bazali ko, baanimateur bazali oyo babwakaka bien. So eloko eza sikoyo cri nini? Ngai sikoyo na bacri. Yo wana bacri? Ngai naza na bacri mpe na banzela. Sikoyo yo tokoba mpe stade mayo, oza génération mona Bercy to Bercy ya liboso? Non, ngai naza génération kutu ya kala. Biso banda makambo kala peti. Ngai na génération kala, ngai na génération teke oyo ya nini banini, ngai na génération. Mpe na Bercy? Batia biso ndeni. Po Bercy azala neti, alobaka neti mwa coach na bino. Te, non, ngai na gene général. Ndenge sede azalaka mpona bino. Naza gene apola mapeka makambo basamba badistraction na bango, makambo na bango wana, ngai naotala bango na mosika, naotala makambo na bango. Ça veut dire oyo ngai végéta moto aza awa. Distraction na nde? Tobeta masolo na bango te. Te, tosolola. Soki botie animation, mona animation eza teke kaka bacharme to nini. Non, nga aza partout, nga aza na deux sens. Soki oyoki prétention oyoka nde nabwaka yango, omona yango eza na basens ebele, omona. Mais ce que bango bakóma na badimension obwaka bongo te, bakokalkule nzela nga na banzela na osala te, omona. Mais ya bango yo? Mais sikoyo bango, makambo bango bakokalkule oyo bakalkula, nga na osala yango, parce que navanda na brigade, nabwaka lokola brigade, nayoka bango presque bango tu nde basalaka. Sikoyo naza so naki ngai oyo nabimisi na gomme oka nayana ba oma bodo bazala wana mayabara kilo ya mboka yeyo e naseki ye mpona na kanda te. Ale bebe na nga, nakoboyo te, nga nakotiko te, walai ata babengi ngai yuma, kiyuma na ngai ya talo naye na biloko wana. Mais toyebi banzela oyo toyokaka, oyoki nzela oyo, oyoki nzela oyo, oyoki nzela oyo. Ça veut dire baza bana mai, mais kotiaka te ke neti bango baza so wapi, non. Parce que ndenge ozala, parce que mpona tochite déjà neti so tozongi neti eza nango sans polémique, so totie neti baanimateur bazalaka epe Héritier Watanabe. Baanimateur ya nini? Oyo bazalaka chez Héritier Watanabe, ambulance, namona bana mai mosusu. Babwakaka bien ti, babwakaka bien, babwakaka bien, mais ce que faut batuta mboka. Batuta mboka nde? Faut batuta mboka, faut ma générique ezala ma etelemi, générique etelemi. Bo générique na bango wana etelemaka te? Te, nga na oloba ti faut générique etelemi. Eza conseil kopesa bango bana. Kasi faut batelemisama mpo bato mpe bayoka basali eloko moko boye, générique moko bema bato bayoki na mokili. Nde biso tosala, neti tosali gombe ya générique moko boye eza na lotutu ya mabe. Nga nazwa yango lokola neti basous-sol, bakibwisa, nga mona yango bongo. Ok, merci beaucoup. Je pense que tokoki vraiment na suka ya Takabir Edule. Nayebi te ce que mot de la fin par rapport ya bafanatique na bato tout balandi oyo lelo, bavillageois tout, parce que toyebi ke Afrima déjà, Maestro Fabregas, meilleur artiste ya Afrique centrale. Meilleur artiste Afrique centrale, Maestro Fabregas, maître na bango prête, prête même mpe Hervé Gola ayebi ke maestro wana prête. Ça veut dire bato tout balingaka nga, bato tout balingaka la bonne musique. Wenge de Play, bamasa na nga Wenge de Play, chaque mercredi baza na kige wana eza baplay vraiment baplay. Omona balilia Masako, omoni baridi Adeba, omoni bajonathan Boko, omoni bapopole Mokoko, omoni bacyril Play, omona baza ebele, baza ebele, basol baza ebele, Wenge de Play. Wenge de Play. Bango ma chaque mercredi baza wana na kati ya kige ezongi so na mwa moto wana banini. Ça veut dire tozalaka wana mpe mpona kosoutenir toujours bayaya na biso, mpo bango baza bawenge de Play, bakolo 12. Ça veut dire toza wana. Bakolo 12 lokola ya Takabir Edule. Bama bakolo 12, bakolo 12. Ça veut dire bato tu balingaka Villa Nova, Villa Nova na bino eza toujours boye. Eza mwa na système ke tokoya ti biso toza boye, totala bango mwa na miso moko boye, parce que babose baza awa. Biso esprit na biso eza kaka ndenge tobeta Kongola sepela, bato bayokamaki ye non, musique na biso ezongi ndenge ezalaka. Ndenge omoni ye mutu na nga na nani, masa nango aza na nsima na nga. Nani? Ndenge ayaki abeti siko atutani akoye moni eske te voisin na nga moko kala balimete na nsima na nga. Ntayebi komona eza César. César moto akoyeba komona ye. Ayebi babia babosani, tu vois. Ça veut dire toza na makambo, toza na bavitesse, bana Limete bango balingaka bongo par rapport. Par rapport, nayebi te sikoyo baprogramme ezali, est ce que mouvement mikolo bostope nanu to? Non, mouvement. Batravaux ezali. Batravaux ezali, tokala te, tozongela barépétition, parce que topemaki mpe mwa 2 semaines mpona balukaki na bakermesse tobetaki, esengaki mwa topema. Babon séjour na bashumi na Ngwere, Ndeka Likolo, Gina PMF, Francesco Toti, bango aza na niveau États-Unis ye Maestro Fabregas. Ok, merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini. C'était là Stadi Mayor, Vegeta, Janet, Jenatola, Mapikalan, des animateurs de Villa Nova, des Maestro Fabregas. Nayebi que cet entretien fait énormément plaisir na bato tout balandi biso, babonné tout balandi biso, toza na besoin ba like, ba commentaire na bino po yango nde ça fait énormément plaisir. Un grand merci à Takabir et Doulé Ozaki au four et au moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi un grand merci à notre boss, là je pense directement à Claude Lukeba Kweno, parce qu'il y a des partenaires Lukeba Kweno TV. Un grand merci aussi à Tété la Gauloise, namoni wana pe na musika ya Willy Moucheni l'unique et les 7 codes mondial. Jojo Naïmen, patron éternel, maître Chico Lubanda, le futur honorable Yabana Funa na salo siko zali Bruno Lubika l'argent propre. Ya Simon Mbidi na salo siko zali batu tout balinga radio Mata Audrey Zozime, la maman de Serena, donc pourquoi pas aussi prophète Titi Bokonga Kodelo, batu tout balinga radio Mata. Je pense que vous s'abonner massivement parce que on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye.